Surtout ya Bidor TV. Sango ya mawa ndeko na biso ya mobali na nkombo ya Shaka Kongo awutaki kokufa atiki biso donc balobi tolela na baoyo bazolela mawa mingi. Mes condoléances na famille mobimba de la part de mama Bijou. Nzambe alola amona yo, que ton âme repose en paix. Shaka Kongo akufi atiki biso. Mama Bijou alobi eza nzela na biso nyonso, yo moto omesana kosangisa, kocontribue, kokende kobetabeta baporte epa bacomédien nyonso. Lelo ya yo, Nzambe alobi moto na moto aza na mokolo na ye. Que son âme repose en paix.